Samuel, mais non, ce n'est pas toi qui m'as fait ça, ce n'est pas toi. Il fallait me faire tout, mais sauf ça. Maintenant, va nous sortir dans la Kunanga. Non, mais tout Nanga. Ma tout carrière est signée, papa. Carrière ne signe. Carrière ne signe. Fous-moi la porte. Fous-moi la porte. Fous-moi là. Fous-moi là. Fous-moi là. Fous-moi là. Fous-moi là. Fous-moi là. J'ai déjà fait ton choix. Bah, non, pas pour venir pour la bande de Kunanga. Papa, ça lui soit de tout ça. Bah, non, pas pour le copain. On n'est pas conseillé. Attends, ouvre-moi la porte. Oh, qu'on a fini, s'il faut pour toutes. Ouvre-moi la porte. Respecte ta banoyote. On respecte ta banoyote. Il fallait qu'on va le mettre en moisson quelque part. Avant, on a dit aussi là. Moi, je suis venu dans mon. C'est quoi? Ouvre-moi la porte. Aussi, pas téléphone au Kandi. Rappelle-moi, oui, d'accord, rappelle. Téléphone au Kandi. Bon, mais bon, tout dans le bataille, la façon dont on va. Je suis un peu plus de temps. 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 Nana souffre, j'ai souffert avec toi. Toto ni namo, mbongo nanga ifa la kata ndako. Na teka Mercedes nanga mbongo nanga Mercedes eza na ndako. Ndako mbongo nanga ifa. Toko teka do lupango matoka toka boli mon katikati. Si sa jana mika pa ba konzi. Po ba kote nanga likambo. Na kolala na bango po na sangu sayo. Nana ko souffre te na vie nanga. O po tinga ba ne ba po sundo nanga. O ya ko kolala sanga ba mine na ba film. Bana no bazo sakana na balek nanga na bazo ba banke. Il y a des problèmes au dos. Dis, tu es plus qu'un diable, toi. Tu es plus qu'un démon. Si j'ai repris encore, ça arrête. Nazo ben avant d'avoir été 3 jours au salon et le coin. Oyana sous-vêtement, Rachel Kango sous-vêtement. Biloko et nous se collègue à la télévision. Nandimité na Kisasa, ma passeur va combien de soupons qui est mettre dans l'église de Bango. Ça va passer à la bénédiction. C'est que passer à Ndokinayo, Bozava tout le monde qui est dans Bango. Mais passer à la Moli Monsan, à Robin Saote, Nabuzo Boyo Salinga. Nabat nous va commander la télévision. Bakolax va image à moi en bouc. Nenga aux arrêts au fait au Tombolanga. Bakolax à nous la ward. Bakolax va concerner nos bêta. Bakolax va clip. Nana Kat. Si quand total ce qui reste là, quand tu as plus grand accès à ça, à ton bon accord, Moussa, ce qui reste à moi, ça bimao. Bon, quand même, la chambre, non, bon, quand même, t'es libre, beaucoup, c'est plaqué, et c'est qui top, et les locaux, mais le boulot. Je suis ta femme légitime, au balingan, bon, au bimisi boy, bah, c'est mon nom, les ans à ma bande, Zela, comme au balak, il n'a pas roulé, n'a attends. Maman, excusez, les gars, mon zani, papa n'angaye, Nazol est là. Et pas maman Olive. Maman Olive, ngayo yo yebinga. Nga moi ça ma tout Samuel. To yaka na makamba ya grand hôtel na makamba cinquantenaire. O yebinga. Bon si bon na makamba violence faite à la femme. Oui. Ma tout Samuel o ya salinga esa violence. Maman Lukiana, bota ila ngali kambolo. Mubalo azo mérité prison. Bota la bano. Bazami balé. To botina ma tout Samuel. Ma tout Samuel la balinga esa kindengeni. Moi ça ma tout Samuel la kufi. Ma tout Samuel la ye e pananga. Na il fait que frère, nga na kuka makambu ya basali nzambe te ayebisi nzambo atininga epa na yo sambela akoriente yo nayiko kota mozindo nayo keli frère mawa ngabite koma zana bano tsinga na linga na pesa affection pour se retrouver papa nazaki na mbongo na mbongo $15,000 nazaki na Mercedes na nga 230 coupe na valeur a $8,000 nazaki na ndaku na ngaba bien na nganyo sandako za na valeur a $6,000 na teki bloko nyoswana na mbongo nazaki na ona maboko to na matusa mwana balinga to vandi na ye to le na ye mbongo na mususu to nginda ko papa zanda koyo. Tongi na inda kozo mono ya zimwa sa tena ndako. Nenye na zoba mwasa sana shambroni. Mwasa mwana kanguna ndako waboi kopimu.
papa aussi n'a goûté hein parce qu'on a joué là-bas après tant mon dis-moi la balinga après deux mois de mariage à Bisso passé bandit Nathalie Mercedes n'a buté n'a pas vu passer dans balinga mais tant que Mercedes pour se retrouver papa n'a tenu Mercedes on a $7,000 n'a zone quatre en bon n'a pas signé n'est-ce pas papa ton andaku na Bisso comme ça c'est qu'on vendait pas papa nous aura pas ça Bisso andaku n'a buté on a kotonga tant moi il est comme quoi muké tout que n'a nous kota n'a tant andaku na Bisso et kotonga ma n'a quatre bon n'a quatre il m'a coûté $7,000 quatre c'est combien $3,500 nous n'a tiens on andaku tozo liango na ye makambu nyoso tozo mba karbiran tozo la boy mbongo ane sele kate ye esili na heko bote exose mwana nangali koso tobote na exose rose mwana wana ziko mbo ya mwasi ya ambasade mugano komo na exose rose mugano tobote mwana wana akangamile kutani mwana wabimu nopitali zate makambana nga komo sana nga mwe kapito yu sakyo nini matisa mwana kondyo kola yo matisa mwana kofer sufri yo na ndima na yo kwa kibangote na talaika mbali na nganaba na nganaba linga kie mingi nga bito vanda libana ngose banakana pasi nzamba kosunga biso oui. Papa nangai nzamba yeko sunga mafute linga matente na bimi to vandi avant ça tamo yeko bota exaucer après 4 mois na banda malade papa e mona na mutuna makolote ndé après na yeko comprendre que non matata ni sala molili alinga kinda le kisanga mais nzamba linga kanga na kufite ti lelo bisika mala yo ne uta e banate mais nzamba sala kisanga uzi nango matu Samuel ndoki un des deux magiciens unen ninga zawan abimba ka zero union sa kina simetier eta po ene leki to vandika ka tozo demere kati na nkolo kaka titi nzambe sunga papa na ngai ngamu na zolo bona zamwa sama tu Samuel batu ba yebinga so kina kosi ba image ezali batu ba yebinga na zo inventer le côté j'ai couvert mon mari na bise ke non couvrir yo parce que ozamba inanga na ko bimiso po sete to vandika ka tozo le lanzambe lelo album yeko salim tango album e salimi musale bimina miso batu bato zo pese ba félicitations en tout cas aux moi ça ma bonne délire moi ça porte porte bonheur na yo ta le album ebimi et sali succès en tout cas yé mon copé na mino kwa ko témoigner za ma pambolingai apese ngamwa ça ma bonne délire patati patata et aujourd'hui to bandi ko za ba problème na matu Samuel c'était comment abandi ko za ba appel à poto ce qui to la ligne na ndako zéro et rappel wana sokeyé akobimba na chambre akozo akendeli ban akosola pendant 2 heures du temps ce que za ngambi mbali na ngo bana solo na nani lukuta oh ya izana couple moko na poto bazana problème na couple na bango na zo linga na pesa mon conseil zoka moi si wana déjà abandi ko benga parti ya poto matu Samuel a komi na ndako komi indifférent ndenga zale ki abaluki a komi agité ndenga zale e moto vaine to beta masol to zo se e komi ki subongote a kame tout le temps au téléphone ti mo komi sa ko ngena message a moi si wana komi le ba méchance d'amour na tanga no papa o ezani na bandi ko lela na bi si réellement yo na moi si wana ke yo na no pesi mo tema na yo te benga ye e se ke na sana moi si ngawa biloko zo sana lingite matu Samuel la asalinga kaka boy baje kaka wona sita binga ki na gangele zoka ino kote papa na ngai eloko nini salinga pasi to salinga po to sal programme na mbali programme en voyage mbali bisinga ke no comme to za boye to zo tonga na ko biso tsango place commerciale kende Afrique du Sud comme na bakangi congé ok no lukanda après na kutinde lo bana après yo kozonga o continuer à faire na yo ngapi na continuer ka monanga musique sans arrière pensée papa soki mokuta nako mokuta bila biloko nanganyo sotikali basali nanga ba bila mba tu ezali wana ba jip mi baloy jipo moko ezala na konti nanga kabelanga bolo ngana baza bati baza jip wana liya lunga aluka tiko samu sangame azoko kuta nanga mwono wa jip mi baloy wana moko ezala konti nanga ok voila na ibise keno papa tikala bie na bana mwana na ya liboso wana liti aza tretres modele nga na vanda kena bana wana nandako ndi wateke mwana wana liti akosala nga bongo avana kene voyage lidi asali bakili solo ya mwasi wana kumaliza kutindela bango mbongo bazo sombela bango bilamba nga na kata ndako awa na zoye belo kote me na bana osambela nzambe na bana osa nzambe ke si ya quelque chose ki e kache derrière tout ça Dieu révèle moi makambu nyonso ya kuku nzambe achaka ngo na poisa lelo matu Samuel nzambe achaye na poisa soka ibite za suka karriere na ye ndenga asa wana eza suka karriere ata boyi kobima akangami na ndako awo ata ti 21 nga na kozala awo ligala facile ekoya awo Molière TV ekoya awo bakofilme ye bakozala awo lelo matu Samuel aluka plasa kuchanga mwasi wana aza na ndako alo papa nga na voyage oui. Na voyage matu Samuel atindinga na Lubumbashi ni biye ya Afrique du Sud a roulenga kosinga ke passeport ezana na ambassade kuneza na visa te nombre na mboko $50 na talinga bino comme bale ngana zo pese confiance na kende nanu nzoka na kes jeudi ye samedi akena mwana na liboso lidi na meola
na grand frère na bango famille andeli ba keko bala papa na ngai oh ba keko bala maman olive na za mwasi lokola ya maman na ngai yokelanga mawa na ngai lino na kosuka wapi vina ngai kozala wapi na lingi je suis kata ni kamboy matisa mola koteka lupango oyo toka bole ne mon katikati koma sa poni mwasi na ye nga pena tikala na za na passe maman na ngai matisa mola lukiko bomanga na mulili aziko kinga te asalinga ku oyo po koma na za mtomle na pike crise na kufa ate mwasi na ndaku dimanche aye bisi bana nyoso bayisa ngai lokote lundi mardi kaka bato bayaka kotonga nda kwao mutu moko abenginga aye senga mama kapi tolinga ko mingi oza mama moko boboto toza to sa to vanda kana yo bien na bingi pona informer yo bombanga nayo to sa bobo fer mato che mwasi nda ku depuis dimanche aye bisi bana nyoso bayisa yote avandi siku tubiso aye bisi biso ke no kapi wana akanisa kinini asuki na sali ye je na tinde na lubumba swana ko kendi ku ta fuji sita ko suka na lubumba swana ko telangana na bana eza fa somo ko na se débarrasser na ye na lui me soka mona kingana ye ko simba te tango a luka ka bana nga to négocier ki il fallait ka bana sanga sanga no kapi moi et toi ça ne va pas tenir mama ye obote nga bana kitoko zo ata quelque chose yango kende nga na tikala et j'allais accepter pour moi na ma vie je suis prête à tout j'allais accepter mais il m'a roulé a saka na psychologie na ngai a bunisi nga mais déjà moi j'avais compris que il y a quelque chose qui est caché derrière tout ça. Alors je priais mon Dieu, comme je suis une femme de prière, et je crains mon Dieu. J'avais dit à mon Dieu, ma tout ça, moi, nous sommes dans la coupe, nous sommes dans la ma grande surprise. Ma tout ça, moi, la passé, ma quand on a poto, il y a un sida, il y a passé un téléphone. Aje bisenini afinganga moi soit na tofinganga moi c'est la femme légitime à Matou Samuel oh avant dit ça qui ma famille moi soit na tofinganga ndumba sirène muluba yo zelo so raté ngane nemto na zo konza papa na ngana piqué crise na lumba soit na mutema na ngai bandi ko beta mbangu mbangu kama na moko za lumba soit na mimi ngana hôpital ba pesi ga ba piqué ku balo za ndoki papa alukinga na molila moninga te nda sa inga boy au moment où je vous parle la femme là est dans cette maison Matou Samuel aussi même maintenant je besoin qu'il sorte ngana ye to s'affronter ma tout ça ma excusez ce maman ngo akoti na ndako te fem koni depuis dimanche ngana va je jeudi voilà moi ça na ko na ndako depuis dimanche do le moi ça na za 2 semaines na ndako 2 semaines na ndako ouais ngana va je na sali kaka quelques semaines une semaine et demie na ko ta déjà moi ça sûrement va ça qui déjà avant tant bien va ça qui va ba ça qui déjà va aza faire ma belle hypocrite ngaza ma ça ta ça ngai identité na ye aza mutu ni sala molili hypocrite mais ya sambi la ramaka c'est comme papa na ngai papa na ngai Matu Samuel, de moi luka ketang mola ya eko avoir hier. Matu Samuel a sa sale carrière. Ngai ka ko mabolongo na ngai yoyo. Mabolongo parce qu'il n'y a pas moyen d'aller accepter mabolongo yo. Ezika na ba prière bana matu baza ba témoin. Atale ne mbana yo so ba luka linga. Et donc on a so regretter moi na Matu Samuel a libo solidi. Na ko na ndimate ke mona na ko ko sala nga bongo. Mona na ndia aza mieux placé. Parce que bana so basi ba koli, ba pesa ba para bango toli. Papa c'est que tu fais ce n'est pas bon. Comme ozana na maman ya biso kapi. Il faut nous rompre na ye pour s'engager. Matu Samuel a boyi. Mwana na ya boyi ko sala ngo a se rejure pour moi soana. Ala ki bango poto, do baza ba profiteur bango nyoso. Baza ba materialiste. Do zo la déplacement yezo chola. Comme moni ka susenga na sasa mbongo na mbongo te, ala ni mo sa poto, po ala ke mikanda bana ambe mbana na poto, na ye moko ko maduka ka poto tang mla ya zo kango te. Na sa ni boyi. Mais il va en partir. Non, affaire nyoso les affaires à poto. Affaire à poto papa. Ne mo bala ndimi. A baby sa foyer na ye pour prendre le solo poto. Moi ça on pas yibi mutuna ma colité place azalaka. Ayi va t'état état dans ma moi soit na te. Ngana zo lela. Na zo la sa appel na maman Olive. Maman na ngai, ta ilanga likambo. Nga mwana na yo bazo nyoko la ngai. Violence faite à la femme ngo lo baka yango yo. Maman Lukiana. Bota ilanga likambo. Maman excusez ce que ma tu ye moko za wapi siko. Aza na da papa. Aboy ko fungola. Même ce bosu nda ko na bo filmer bazana na da ko na moi soit ba na mbetu na ngai papa na ngai. Ba tu so sala ka vantik me soka kalibanda. Ma to ko simo sina mbetu na nga. Mbetu na nga onga na somi na mutoki na nga no matu va bele paye papa na zoko kate bata ira ngali kambo kisha sa mobimba ba passe ozo yo kangai moyo kama kumba to asali ngai ba passe bo ibinga bo binga mo sa matu na nyoko mina matu na zoko kate na oyo asali ngai na zoko kate matoko futa ngai matoko futa ngai ko to tendai matoko teka ngo justice ko sale ma papa gouverneur ngai yo papa na ngai ngai yo ba kamyo sa sa ibisa kio bota ira ngali kambo yo premier ministre bota ira ngali kambo papa boshab papa boshab utala ngali kambo na olela nga mwana bino na olela mtsa mwana tingana kata isanga na bana azimo sa chena ndako mabeni na salie so mabeni nyoso na ba couple zanga kate ko so ne zanga kate na ba couple nyoso ayebi sabino akangana mubali na yibi embongo ube na sali nini eloko te bande ko ngai na suki wana justice soit faite que justice soit faite non le souci salinga
otala kingate okomolela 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 matu samuel nane bibi na television te okomolela matu samuel okomolela papa na ngai oyi problème lokeli ngai ya mutema non bana basabana na yo ngai samuel na yo naza mutu mususu na vani me bima kasi bima on a komolela papa tu na komolela na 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 Vena biso toyo kaka ema kamkota uti me auto moni sikoyo vena bilonani vena bilonani sa moi ema ka usiama uli tata mana mali lo to moni affaire a cambio ah ema ndenya ema ndenya usiama uli lo tata mana mali lo anga bamba le kya mwasina oh to la ki to la muki oui te sa bongo te azwinde mo simu so sa tena nda Matuba Samuel atie mwasi mususu na ndaku na mbeto ya mwasi na ye alala kanaye atisa na kaso.